Likambo nini, papa Roba? Tellement clair. Na nini? Ata oza mwana moke, faut yoka. Likambo nini? Ntango papa okotala, Roba? Ata oza aveugle, okocomprendre. Lobaka mbala moko, papa Robo. Mbote bapapa, bamama, bandeko. Mbote. Mbote barando na barandonnette. Mbote. Mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Oh, wana nini? Mbote o. Bajeune garçon na bajeune fille. Mbote. Mbote bana mike na babebe. Mbote. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mbote. Ah la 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 la, bandeko. Lobaka mbala moko alala. Naniata, tosolola. Solola. Nabongisi micro. Ah, lobaka mbala moko, makambo nini mokonzi ya mboka alobaki vrai? Bandeko, nalobi président Fatshi alobaki vrai. Na nini? Alobaki boye: na kati ya bambila na biso oyo babundaka etumba na oyo bakengelaka mboka, bainfiltrés baleki bazali. Boye babimisa bango. Baza mpe ba haut gradé. Ana raison. Alors atinda service na ebimisa bango. Preuve emonani kaka sikoyo. Atangi bakombo? Bien sûr, emonanaka nango, mais na oyo atangi emonani. Banani? Bibundeli eye. Okoti na ya chapitre mingi mosusu. Te, ya moke, mais ye. Tomonaki yango, baavion nasomi na Russie. En tout cas. Nini lisusu? Bafoto esalami ebele, baposter. Bien sûr, mpo tomona matière, biloko ye. Mais tomoni 23M. 23M lisusu. Batamboli na bango na M23. Pete, bake mpe na pete. Bake. 23M. Bazongi ube bake. Basakani. Na Diemba. Entre temps, soki totali bien, biloko oyo biso tomoni, Baavion. Basinai. Mindoki oyo eyaki Sinai. Ah, tala ndeko na biso ya pilote. Ye kutu. Oyo succès. Akatisaki ngambo yeyo. Tomoni ye bogar. Mbala moko tobengi ye héros. Baza héros, héros. Azali te. Na problème te. Yango. Ye te alechef, ye mpe te moto azwaki idée. Te, ya foto, ye moto azwaki. Amata na avion, kota kote kuna. Batindikaki. Asali mpe mabe moko te, akangami. Ndenge. Mpe foto, asali mabe moko te. Bon, bongo akota ye kuna pourquoi? Mais bandeko, oyo eza bitumba. Bien sûr, eza bitumba po bato bitumba mpe bakufaka. Ya pete te. Tout à fait, même na guerre mondiale bato bakufa boye te. Facebook na nga banda kala. Facebook. Soki wana. boketala Facebook. Kuna boyebi ke eza yenga oyo ya Facebook. kombo na Nini? nga te. Ya kombo na yo te, anonyme. Oyo ya makambo ya komba. Tokoyeba ndenge nini? Mpo nga na bacolaborateur ya bacombattant. Aha, nakanisa koza collaborateur ya Barwandais. Mokolo kaka président Fatshi akangi makambo. Na ndenge nini? Avandi na ngwende na tika. Ah, donc okoma Mais collaborateur soki ya Fatshi. bokei, botali makambo na koma, okocomprendre bien. Mais loyebisa biso yango ti. Bitumba oyo eya ya moke te, ezala ya moke te. Mais eza moke te, toyebi nombre de moto mort. Moko te. Moto moko te. Akufa. Aza wana mpona koprotéger, kosunga Congolais, aza te. Mawa. Azala te. Mawa ko. Akotikala akozala te. Kiadi. Soki aza kibeni. Congolais te. Kiadi bozanga bato. Bon, moko moko bakokoya. Ah. Mais pour le moment bazala te. Donc baoyo balaka kuna basala nini? Yango wana bandeko, eza bitumba ya baposter te, ya Ah, ok. basinai mpe te, ya banzembo te. Bongo bakozwa courage ndenge nini? Faut bayemba. Non. Non, na ndenge nini? Ekendeke bongo te. Oh, koyemba ya lelo, faut koyemba. Natali lisusu, o baye koaider biso na bandeko na biso bauti Kenya. Bamasai oseka nini? Est ce que boyebi ke na Congo? Ntango mosusu bazalaka bakoko. Mboka monene ya 80 millions d'habitants. Ah. Ah, nini? Ntango nanu bambila na biso oyo babundaka basoda na oyo bakengelaka biso bapolisi baza bainfiltre baza wana ya bamikonzi. Nani akozwa idee to akomona yango idee ya kitoko tozwa bandeko na biso ya Kenya baya koaide biso na bitumba? Idee wana euti kaka na bainfiltre, bongo euta na banani? Bandeko, ata nga nameli banki nalangwe botie nga general sans experience. Bolobi ya allez, luka bato baya koaide biso, bato ya libanda. Okoluka ba Ivoirien yo? En tout cas nakobanda kuna te. Bon, na Gabon. Surtout nakobanda na Congo Brazzaville te. Ah bon, ok. Meme na kati ya mboka nakosala recrue partout ya ba jeunes. Baligili babundela mboka. Mais oyo ya l'Est nakotinda bango na Bakongo bakende protéger kuna. Oyo ya Bakongo na Kikongo bokende na l'Est. Wana règle numéro 1. Bakongo baka na courage ya bitumba. Bato ya uni soki banani wana. Oni. Nalobi toza na bacor, bolinga botikala awa, bolinga okende te, ok. Allez, bokende kosala camp na Maluku. Non, na Maluku te, na Maluku bakosala bahotel. Base ya monene bino tu bokoya na Kin. Mpona kotinda bango na Mbujimayi. Soki likambo ya kote oyo lokola boya mpona koprotege, bokokende elongo na bambila na biso. Ba FARDC. Bokokita na ba parachute. Biso tokoobserve. Ozoluka balia bango na balion. Tolobi ke bozobatela biso. Bango babatela. Benga na kotya bango kuna te, bavanda. Mpo bazobatela ba pays voisin. Bazolia mpe maki na ba pain coupin. Bazomela yogourt. Baza na aéroport na bango. Baza na aéroport na bango. Yango nalobi. Bazanga na frontière. Bakosala frontière nini? Frontière ya bango moko. Tala. Bitumba oyo eza ya bafoto te. Eza ya maseki te. Yo sniper kolingi bango basniper te. Soki mokonzi ya mboka azoloba. Bokanisa te lokola aza mokonzi ya mboka. Ata azwi makambo ebele na contrôle, akokozwa nyonso. Non. Non, azwi nyonso. Eya maseki te. Azwi kaka 30%. Tout d'abord yo. Ngai. Na ndako no kutu okokozwa contrôle ya bana no te. Ngai naza nga moko. Soki kutu batie na famille, chef de famille, contrôle ya famille kutu ozwaka te. Ngai naka ezwa ya bango mpo nani? Batie yo na salle sport, contrôle ya bana okokozwaka te. Bana ba papa na bango. Batie yo directeur na école, contrôle ya ba professeur na ba étudiant ozwaka te. Mais ya salaire na bango na kozwaka kitoko. Batia yo mokonzi ya mboka. Mais ya likambo ti. Likambo nini? Fatshi, président Fatshi azosala tout. Entre temps ba corps na ba ntoki batalisa ye misu, batalisa ye munduki. Mpo na minute oyo ko baza na posa kaka ya kolimwisa ye. Wana baka na bolongo bandaka. Azala te. Aza gênant. Tout à fait. Gênant ya kosakana te. Na ba nani? Gênant kosakana te. Na ba bénéficiaires. Ba bénéficiaires eza mindele. Ba bénéficiaires eza te ke. Ba décideurs. Ba oyo botielaka nga wana to ba oyo bozwaka. Ba Kagame. Veiller. Soki na. Museveni. Soki na nini bozwaka wana. Ah, bango bazaka neti ba kapita. Ba pasteur bazwaka. Bani. Révélation. Nani alinga boma yo? China Rambo. Oh, tomoni. China Rambo alinga boma mutu te, tika biloko. Mbuta Polo, mutu Felo. Alinga repasser yo. Oui, Mbuta Polo nde oh, tomoni. Sakota na libulu mo moya bimela te. Wana kitenten. Bana ba sa kitenten. Soki bazwaka penza. Soki révélation, soki nini. Faut batala bien tango mosusu mokolo wana Molimo Mosantu ayaki te, moto ayaki na bandoto na bango Dieudonné mbala mbala. Oh, osakende Congo. Dieudonné Mbokani. Oya mwana mboka. Mais Nzambe ya solo, je crois pas. Nandimi te. Na ndenge nini oyebi? Mpo bato wana baza kaka utiliser, basalaka oyo oyo esengeli batindi bango. Ba beneficiaire. Mpe ti lelo nalobaka yango, nabandelaka. Bandela lisusu. Bango baza capable te ya koboma nombre ya ba Congolais oyo botangaka. Non. 6 millions ou bien 12 millions. Botala pa mosusu. Totala na bango bakotaka na bango, c'est vrai. Totalaka deside na ba Uganda. Bakoti. Babeti pe makelele. Bakoko beta makelele, mutu moko pe akufi na ye te. Okosi. Mais ba oyo wana mosusu. Banani? Oyo bozotia ka te. Onina. Oyo bazobatela bino. Ba Américains, ba Anglais, ba Français. Capable. Ya komatisa eloko wana moke. Babenga yango drone. Ekipe bien na ba camera. Non, bango bana oyo monene. Enyati pe bato. Bato batiki makemba na fufu. Nandimi te bakosala yango. Oyeba bien. Wana basala yango na Irak. Wana bakoki kopusa yango a partir ya awa. Nayebi oyo ezalaka na Irak. Bapusa yango a partir ya Washington. Na poto. Nayebi. Yango navandisi yango neti exemple. Exemple ya mabe. Na mboka ngambu na Uganda par exemple. Eh, batia yango bazopusa yango na Washington. Nakokomatisa yango a partir ya awa neti nazobeta guerre. A partir d'Autriche. Esali pe masolo ezongi batu pe batiki fufu. Na butu to na moyi? Bandeko eh. Bondima bondima te etali bino. Nga na ndimi te. Batu wana babomaka bakata. Na ndimi te. Toyebi. Oza problème na YouTube. Tomona makambo eleka na ngambo. Na ngambo bango. Banani? C'est vrai. Mais pona koboma bato ebele. Eh. Bozwa ngo maseki te. Eza blague te wana eyebani. Yebisa ngai bitumba oyo ebanda na Colombia ti esila lelo bato bakufa kuna. 31 bitumba bakufa 600 000 600 000 nayebi nombre. Bitumba oyo ezoleka sikoyo bakote mosusu bopona kaka kote bokote. Bon, naponi Syrie. Ekoka 1 million te, 400 000. Alors ba utilisaka biloko nini? Kuna minduki ya somo. Ba utilisaka nini? Ba missile. Ba minduki wana pambala pambala. Te, oyo ya somo ebukaka na ba ndako, na ba toilette. Tala bandeko, nayebisa bino bien. Yebisa nga. Bomonaka minduki ebele oyo botambolaka nango wana. Eh, na ba mbila na biso. Ba ka wana. Eza ya pambala pambala. Bongo ndenge eboma bango. Bien sûr, eza minduki ya bitumba. Ah ok, babenga yango bongo. Mais ya na ba pembeni. Pembeni na nini? Na mwa ba distance eservaka rien. Nazomona ezotobola bato ebimi na mokongo epanzi moto. Oyo ba mbila bakengelaka peuple. Namona yango. Obeta yango ebele po etuta moto. Ah okosi. Naloba no boye. Yo koko telema na 100 mètres, 110 mètres. Mosika bongo ndenge. Otelami. Bapie moto wana munduki na ye. Balobi calculer bien. Bapie na ye. Azomona yo. A calculer yo bien. Balobi yo koningana te. Ye pe abeta kaka lisasi moko na direction na yo. A calculer yo pe bien. Amoni yo pe bien. Yo oza na 120 mètres. Soki abeti yango. Tango lisasi ekokoma au moins na 100 mètres, ekokatisa eke yango moko nzela mosusu. Seke yo omeka yango. Seke yo omeka yango oyebi. Faut abeta yango ebele na desordre. Okokoyeba yango ndenge wana te par hasard. Oyebi yango. Sur 32 nguba ekotaka na kati. So ekotaka 32 nayebi te. Ekotaka pe 32 kokosa biso toyebi. Akokobeta 15 moko esui yo. Te. Soki oza na 120 mètres. Ambo. Ba minduki tala. Loba na yo. Eloko ya liawa. Ba photo ba jeux esilaka wana. Oh, moto akangisa photo te nini? Ba infiltre po kolongola bango. Na Ukraine bazokangisa photo te. Na ba oyo baza na bango ba infiltre te po ko changer. Neti Kanyama ba changer ba otie siko na grade nini? Na grade ne ba changer. Ah batiki na grade ne bakomi sans fonction. Motema mabe. Azala congolais ala congolais te ba changer. Wa motema mabe. Eya bongo. Wa motema mabe. Ba oyo pe babundaka. Banani? Formation ezosenga nango ya 10 ans te. Bongo. 5 ans pe te. Sikoyo oloba nini? 6 mois? Tango balobaka ke na Tchad. Ok. 311e, 312e, 313e. Bataillon. Bakendaki kuna. Balaki formé pendant 10 ans te, 5 ans te. Ouais, balaki bien formé. Na ba oyo une année. Na général Mayele. Na ba oyo 2 ans, na ba oyo. ya lieutenant Mayele, lieutenant de Kayet, ba français. Bazonga pe basala masolo. Nayebi baye na bamoto ya Yamaha, ba Suzuki. Tokota makambo mosusu ya serieux. Na ba radio Thomson. Na Congo babangaka ba kuluna po soki akoti akokoma kuluna. Bongo te. Te, ba infiltre baboyaka, bato normal bakoboya te. Na planète oyo. Ba Indiens baleka 1 milliard. Ouais, bali ba Chinois baso combien de plus de millions? 18% ya monde. Alors, oyeba yango banda kala. Non, nga nayebi eloko te. Ba prison eya moke na Chine, non? Ah, ba oui? Chinois ebele, bango bali ebele. Prisonnier batindaka bango na étranger. Ouais, bakozala ba au moins 400 000, 400 millions. Akende kota prison te, bakende sala bilanga, akende travailler na construction. C'est normal, faut batinda bavoyo libanda. Na compte na bango. Oui, faut batinda bavoyo na bango libanda, bazwa éducation. Soki bino na kati ya bambila na bino boboyi bokotisa bakuluna bakende kobunda, po ntango bakozonga bakotika machette, bakokoma na minduki. Wana bozalaka deja na bakuluna ndenge bobengisi ya Kenya, bakoya na bakuluna na bango. C'est sûr, bakuluna. Boza sûr bango baponi ya bango ya bien batindeli bino. Bakotinda na sens nini? Avant kutu baya, si basololi na moto Paul. Baprince bateleka. Baprince oyo ebuka na pampamba. Bango te, banda bakola na bamboka na bango kaka lubwaku na lubwaku. Badeleka ngo basiege na bango baya. Nga nafandi na Njili, quartier 8, tozala Bachinois. Quartier badeleka nini? Bien éduqué, bakabelaka biso loso même site. Basi bakende. Ntango ya kala. Ah, ok. Mais bango kolata kaka bilamba bleu, bakimono. Ah, sape na bango. Oyo ya modèle na bango. Kasape na bango bayeba na Bachinois. Balobi na biso bana bokipaka bango te, bozwaka baloso na bango te, ata bakabeli yo boudin, bazali bato ya boloko. Tozala kondima te, mais balaki bato ya boloko. Ndako yaki étage. Po tozomona ndako ya kitoko. En plus étage. Bambwa, bavoiture, mais boloko. Sikoyo biso moko, bato na biso babebi na mboka na biso, basimbaka machine. Awa président Fatshi amekaki mibeko ya sika, bakangi bango, batindi bango bakesa bilanga. Ah, ok, oyo masango. Ntango bakozonga, bakozala bien éduqué te, bakozala bien éduqué. Bakozala bien éduqué, bakokoma. Surtout so bazwi mbongo, bayekoli mosala, bakozala bien éduqué. Ouais, bakozonga mpe babogar. Bakesala deja masango. Namonaki bango na image, bakomi babogar na bateni na bango, combinaison. Te, balobaki baya na comportement bien. Namonaki, natalaki yango. Bien kaka bato baki na machine. Babundaka. Bongo so bamemi bango na kisoda. Bakokoma bien. Kuna nde ntango bakosimba munduki, banomelaka bangi. Te, bakomela te, bakokota ntina Rwanda. Bino na kisoda bamelaka bangi? Te, bakokota ntina. Eza na discipline. D'accord, loba na yo te, olembi. Donc ngai na bumwana na mwana moke namona makambo ndenge elekaka na kanse. Na kanse. Naza kozala wana tout le temps. Ambo. Bongo ndeni nayebi ke nayebi général Mayele, ndenge nini nayebi ntango alaki lieutenant, ndenge nini nayebi badekayete bafrançais na masolo, non, na misu boye. Ouais, oyebi mpo ntango banda kotobola bato ya pétrole, ye moto abanda kokende kuna. Basoda baformation nayebi na misu boye. Alors oyebi mpo ovanda kuna. Bamati na avion, bazokende kwaya na parachute, nayebi na misu boye. Ah, oyebi mpo na salon. Basilisi baye, nayebi na misu boye. Oyebi mpo na mwana nkasa mayele. Balambaka kote oyo ya basous officier na balikili, nayebi kote oyo. Oyebi mpo na salon, mwana nkasa ya général Mayele. Kote oyo balambaka, kote oyo baliaka, nayebi. Fufa mwindu, kote kuna ya pembe, nayebi. Bake Tchad, baye, nayebi, baye na bamoto, nazomona. Oui, olingaka komona makambo nyonso. Na misu. Bongo na bino zolo. Soki mpe nakoloba ya Ngola, nayebi na misu. Donc na baage mwa moke wana ozalaka na baarmée. Etali bambila bitumba, nayebi yango na misu na boye. Yo ovandaka na baarmée na minduki, oya bandia. Nazala mpe kote baligne de front yali na kati ya Ngola. Ntina ligne de front yala. Nayebi mpe kobeta minduki. Oyebi soki kobeta munduki? Mpona kende na bino mosika. Okozala bandi yo. Nayebi mpe kobongisa minduki, kosukola minduki. Oza pire, okozala mercenaire yo. Nayebi mpe bakombo ya minduki na ba puissance. Mama na ngai, okoza terroriste. Ya kala bien sûr. Ya siko mpona kende soki oyekola. Otika, c'est bien. To kotanga yango. C'est bien. Nayebi mpe mwa moke. Koloba lisusu te. Ya mbila na bitumba. Nayebi mpe bitumba solo. Nakofunda osiko na sia. Nayebi mpe soki bazo aider bino to bazo aider te. Bakoki kokango na FBI. Oyo to eza na Congo rien du tout. Nini? Mpe nayebi mokonzi ya mboka naye nango si. Na nini? Alingi mboka wana ebonga. Okoteli na motema makambo esila. Okoteli na motema. Ata signe ba accord. Bomoni yango ke ah ateki biso. Eza na tina. Eza kaka stratégie. Ah. Preuve yango wana ezolakisa. Ok, mais wana mayele mabe. Bango tout baza na posa batikisa ye mokili oyo. Eh, ata bazosekisa ye. Oh. D'avance ndenge ye aza wana. Eh. Loba loba. Fo abebisaka baccord. Asigne eyoma. Fo asigne kaka eyoma. Mama ye. Fo abuka kaka mibeko. Eh. Eh. Mais liboso fo akonte mpe na securite oyo ya ye na bato na ye. Ah, mpo ntango akobuka mibeko eh. Fo azala toujours wana. Bongo okende su wapi? Yango bana mboka fo bozala nsima na ye. Bana mboka oyo balinga fufu. A 100% mpo ya buka mibeko. Bango balingi na bango ka fufu. Na kati ya bambila oyo eh. Babundaka na oyo mosusu. Eh. Babenga bango bapolisi na basoda. Bino na bino kuna eh. Bolakisa bainfiltre to bolongola bango meme na nkuba. Mama e. Yo motema mabe. Eh. Yo olingaka haine boye. Non, ozotya haine. Bitumba ekobunda na Swahili te. Bongo ebunda na nini? Na Kikongo? Na Tshiluba? Bitumba ekobunda na Swahili te. Na monoko nini olingi? Bato ya l'Est te bakobikisa l'Est. Okozala na raison. Alors majorite oyo bakokende bunda kuna eh. Bato ya kote kuna te. Ambo. Ya Bandundu. Banani? Ya Bakongo bakebunda kuna. Oyo mwana azodiembela na kamia akende bunda kuna. Ya kuna baye kota Kasai. Aha. Ya Lubumbashi bake kotoyo. Bongo. Bongo 10 millions bazalaka na Kin bakokende wapi? Bosala yango deja. Mais na makambo ba mbila te. Na makambo nini sikoyo? Mosolo. Ah, ok. Wana nde solution. Natalaki na internet awa. Otalaki nini? Ba poste minene na ba Congo. Na Ofida. Ba Congo balaka te. Eh. Bongo ya nayebi pe te soki na Goma. Eh. Ba poste munene bato ya Goma balaka te. Tokoyeba kaka. Possible. Ntango mosusu mpe na Lubumbashi ba poste munene bato ya Lubumbashi bazalaka te. Tika koloba boye. Bo banani balaka wana? Mais na Kimbila. Eh. Banani baya kuna? Yo kuna koyeba te. Makambo oyo président Fatshi akokosa nzambo na minute te. Ntango nakoloba bongo, nakoloba na ba regime nyonso. Makambo ozoloba oyebi yango te. Omaîtrise yango mpe te tika na. Toza na ntina ya ba règlement de compte te. Bongo oyo ozoloba ya règlement de compte te. Kaka eh. Kozala nsima ya président Fatshi mpo na ndenge nini? Baza na eposa te. Banani bana eposa te? Surtout makambo oyo ndenge ekomi boye. Eh. Surtout soki omoni makambo yango. Makambo nini? Bakomi olobela yango mingi. Balobela na banani? Na bato oyo kaka baza na intérêt kuna soki biso tozotika communauté internationale. Babanda koloba te liboso ya bazoloba. Bazoloba te mpo baya mpo na biso. Basiko pour banani? Mpo mikolo oyo boyebi yango bien. Tozoluka nani akokontrole bien mokili oyo. Babenga yango ordre mondial. Tomonaki bandeko na biso ya G20. Ba chinois bakei. Ah, avion moko ekiti oyo eyeli biso bibundeli. Eh, ba prisonniers. Bibundeli yango eza wapi? Banani baobunda nango? Batindi yango ntango mosusu na Rwanda. 23M akoti alobi toyali awa toke epai te. M23 23 M te. Makambo ya Facebook. Boke te bozali e bokendaki boza te. Mbala moko moko komona Jean Claude. Te tozali. Alobi tozali. Namona Kin tozali. Ndule eh, ezali. Ekomaki ndule. Boka ba drum. Ah, nayokaki yango na Martyr le King Fally Ipupa na Goma M23 azobeta ndule. Ah, nayokaki ah. Nalandaki yango. Totala kote oyo eh. Basaper na baposter. Bapakati bapakati mbangu. Bapakata mbangu, balobi totikali 4, nani akimi? Bokimi nini? Toluka avion, avion ezomonana te. Avion oyo ekotaki na nini oyo na Rwanda? Tala, otika maseki. Bongo pilote wana yero alalaki? Soki avion ekoti, ekoti kuna mpo na defile te. Ndako ya Mbuta Polo eza pembeni, ekoti, toyoki ke ndako ya Mbuta Polo babwakeli yango. Ah bon, yo olingi bongo? Provoquer, mpo kolanda, kolelisa mokili, kolobisa mokili. Donc na mokuse, fo kokota na mboka mopanzi, esili. Loba kaka Rwanda na Uganda. Makambo ya kovanda na kiti konegocie eza te. Boniko yo kolakisa bango mambo ya kosala. Angola mpe fo evanda calme, mpo Angola azalaka. Wana eyebani, Angola azalaka, toloba so. Alors Angola fo avanda calme. Na ndenge nini? Mpo na kati ya Angola kuna. Bakongole batondi. Bangole bazali, Bakongole ebele na Bangole baza so Bakongole na Bangole baza Bakatange. Ah, Bakongole kaka. Ah, Bakatange. Na Bangole mosusu. Barefugiat. Alors bakonzi ya kuna bakoki kolongwa na pouvoir kaka na bato baya kuna. Donc bango kuna. Mokonzi ya kuna mpe ya Congolais, bongo te? Kaka mbala moko kota Bakongole. Bana ntina konegocie na bato mosusu wana te. Na ndenge nini? Mpo na Angola, baunigu wana, soki baunigu badirija te. Wana nayebi. Bayaki mpe kutu ya mindele. Mais mokonzi na bango azalaki moto Bacoréen, banani, mindele. Mokonzi na bango azalaki moto mwindo, Sénégalais. Baza kotosa mibeko. Oza kota Mpela, okotosa. Mokonzi na bango nani? Oza kota Unita, okotosa. Otosi te, bomonaki avion ndenge ekweyaki. Ah, olingi oloba bino bobomaki ye? Na bango atikaki fufu na bamambre. Ah, boza bato mabe ko. Mpo na Angola maseki eza te. Donc bino basalisa bino blague te. Ntango televizio eza kobanda, information ebandi. Ebandaka na kra. Winimigu sul-africano. Winimigu sul-africano. Bazokipe te ke Unita moto ya kuna. Balobi ya toza na sud africain ennemi. Bino bokangisa bato ennemi bo. A luta continua e victor e a victoria e certa. Non, e victoria e certa. Donc lutte eko continuer. A luta continua e victoria e certa. Tina bambongo bozolamuka, ozosomba lipa, bakoma a luta continua. Yango ntina aéroport na bino batya lishete. Na classe, mwana akoti crèche, premier primaire, batangaka jamais. Jamais na ndenge nini? Lipa moko plus lipa moko égale deux mapa. Non. Égale deux mapa, lipa moko égale trois. Batangaka munduki moko. Non. Plus munduki moko. Mponi kobebisa bana boye ko? Batangaka munduki boye ekotaka 72 76 76 to 32. Ozolobela munduki biloko boye ya milai wana, mosusu ya mikuse. Nini? Mwe boye egali combien? Ozolobela nini? Aka bitumba, mboka ya na bitumba. Olobela nini? Makarov. Donc eza bongo mpe bato bakoede, bakibe, bakatange, bazalaki bisika bazali. Oyo nayebi, amigo. Baza mpe contrôle, dirige na bato baza na bango. Ah, nayebi. Mpela na Unita mpe Bakongole bakokota, outa Kitona, outa wapi, bozali elongo, dirige kuna na kota Mbimbi. Donc bato ya Unita babanda koloba te baye Bakongole. Bainfiltre mpe bazalaki. Mais bango wana bainfiltre. Infiltre soko okoti, bakangi yo. Basali yo nini? Kaka bakundi yo mobimba na miniti wana. Motema mabe. Ozwi jugement na kitoko. Oyo wana ya motema mabe. En plus bainfiltre wana bazalaki teke bakoti boye o motu monene boye ya poste, non. Mais yo ozalaki moke, oyebi makambo. Eza pe te soki ndeko no ya kote mosusu aza infiltre, non. Pedale azalaki kote oyo mokonzi na meme Mpela. Pedale ya moto akufi, moto ya pedale. Mais balaki binemi na bitumba. Na ndimi te Angolais komona pedale azali. Pedale elakisi okufi, opedale. Ndenge kaka bolobaka Kamere aza Congolais, ndeko ne aza Burundais. Tolobaka te aza Congolais. Soki ndeko naye na makambo ya Burundi. Ouais, demi frère na ye azali burundais. Ça n'a rien à voir. Kamere aza infiltré te. Bongo na moto alobi Kamere infiltré. Aza congolais, aobundela Congo. Ayibaki mbongo. Donc ekendeke bongo. Koyiba mbongo. Infiltré aza penza infiltré. Ye aza infiltré te, mais aza kaka voleur. Traître aza penza traître. Bon, aza pe traître. Okomona ye na ba preuve, na ba code, na makambo asala. Bamonaki na preuve, ba mbongo ebele, ba dollars. Sikoyo. Sikoyo nini? Makambo eza minene. Ah oui, eza minene ko ayibaki. Ko signer wana bakolia mokonzi ya mboka. A signaki akezwa traitement na bato na ye. Ah, okoti likambo mosusu. Naloba na bino bien. Loba na okoloba. Makambo echanza banda kala. Ye mpo ozochange kaka maloba. Neti ya biso. Eh. Soki bale yo na mokolo na lelo. Eh. Mokonzi ya mboka. Eh. Ebandaki kutu banda kala. Ebanda kala wana eyebani. Bakolia na famille na yo. Donc, ya Hitler mpe balia ye bongo. Ba descendant. Bozwa yango na maseki te. Bona moto azwa yango na maseki. Olamuki na tongo. O Kabila moto aboma bana Munze ye te. Wana eyebani. Ezali ba accord. Wana eyebani. Bon, nayebi te soki yaki na kati. Azalaki te. Mais nayebi eza ba accord. Eza bongo. Loba na. Soki mpe bomonaka bamanda bakufa maladi banini boyebi te. Manda mwana Mobutu. Nini wakufa na maladi. Donc Fatshi soki baleye. Eh. Bakolia na bana. Tika koloba. Na ba Rosalinde soki banani. Bakolia bango. Tika koloba boye. Bozwa yango maseki te. Tika koloba ozobangisa bato. Non, echanza te. Ndenge balei Kadhafi, bali balia ye na bana. Ah ouais, Kadhafi na echanza. Banda kala. Ba Saddam bato tout. Balia ba bango na bana. Loba na. Donc bozwa yango maseki te. Moto moto azwa yango maseki. Na pouvoir. Na kotuna Poutine. Bango à l'aise, likambo eleki te. Po wana bénéfice ezali na bato bazo bénéficier. Oui, ba bénéficier toyeba. Mais makambo ndenge echange boye na mokili. Eh. Fatshi tolinga tolinga te eh. Baza na eposa te. Wana eyebani. Asala bango malamu, akabela bango nyonso ya Congo, biso totikala na 0%, baa na eposa te. Wana eyebani na moto adute nango. Oh. Basekisa ye basekisa te, baa na eposa te. Nayebi yango. Eloko président Fatshi akokosala yango wana. Oui, abebisaka makambo. Formation ezwaka 6 mois, bato bakomi déjà bien formé. Ah oui, munduki abeta yango meme na 3 jours. Ebela bato bongo. Ya kosakana te. Bongo ba jeune eboke. Meme na 1 million ya bambila. Ba 1 million ba soda balobaka mbila te. Mbongo. Mbongo eza ko ebele. Alors, ba miyibi oyo bana l'État. Eh? Makambo ya lubwako ya te. Ba jugement spectaculaire ya te na television. Ezala te pona faut totala. Soki bali balakisa biso na television eh. Kopandre. Non, motema mabe yo. Ba preuve eleki ebele. Neti ya Kamere. Na makala kamera ba pandre ye. Tika ba je. Ba pandre bato neti ba Kamere. Non. Elengi sukali. Yo kondima mpenza Moïse Katumbi na beauté wana ba pandre. Boya yibaki te. Pona 80 millions wana. Eh. Bo former batu. Ok. Batu bokosomba biloko eh. Batu baza te. Ale. Bakosomba minduki bato bakobona na bato. Batu bako aider biso bosalela ngo. Ah. Babengi ba Masai. Nani ayebisaka bino bobundaka na Tata Polo? Kasi bango baloba yango imagination. Tata Polo ayaka sous couvert, abomi pe akati ndenge bamesana. Kasi Tata Polo moto anegociaka te. Meme avec minduki. Eh. Ba Congolais sans minduki. Eh. Bakoka te bakoma ata na 1 million. Mais wana eyebani. Bakobotela bango minduki. Mpo na koboma 1 million mona. Bazwi mitu na bango ba repasser. Tosali bango mpe kable tole. I cannibale. Tokaboli mpe misuni très bien. Cannibale Zaïres comme Tusowa. Ba unita wana so ba uni bayebi. Oni unita te oni. Oh. Oyebi lingala te? Bomona wa te ba image ya na YouTube awa. Ba image ya nini? Ba uni bali wana. Ba oni. Mboka moko eza pembeni wana. Village. Bazobeta bango minduki, bazoboma. Bango bazomona. Bazozela ordre. Ba filma yango pe na mindele eya pe na YouTube. Totala yango, tomona. Bazotuna bango pe bosalaki eloko te pona nini? Bazolinga oloba te. Mais tomona ntango baboma bato te, tomona kaka ke village bauti oboma. Bongo bozala na mpo na nini? So batake bino bapie ordre te, bozongisa te. Bakozongisa, omonaki te nde babomaki 14 Congolais. Bandeko, soki kuna na bakonzi ya lelo baya kuna, soki boyokanisa makambo eza pete, soki eke boye bino bokobika. Ah, baza na posa na bino te, boza benefice te, ngambo wana eyebani. Bakotika bino te neti bato ya Chine Rambo, non. Bato ya Chine Rambo bakolia bino. Bango babomba mbongo na bango na Dubai. Na bino bakonti na poto, bakobenda yango kutu na pete. Bosambela kutu, ata biso tobenda yango na nkula. Na chèque oa moyibi. Tobeta ata kula. Voleur. Wana kamwa bien. Kamwa bien nini? Sino te, bokolela. Bozongo na maseki te. Oyo mpe oyo olobi kolozongo na maseki te. Tu es contre nous. Non, non, non. Dieu est pour nous. Pamba. Soki abetaki yo na pamba. Wera. Ya pwani bazalaka ya mona jibe. Loba na wana nga nakoti na distraction. Batoka bana likolo. Na likolo wa nzete. Na bino moko so bolinga mboka. Bobimisaka ba infiltre wana. Pe corruption, moto ayibi grand mbongo. En tout cas biloko bolakisa biso kaka na television. Bapandre. Bapandre, tika koloba boye, ozoseka. Toboyi ba français. O avocat na beti wa makasi, avocat wana ya pete. Be spectacle soki bwana nango posa, oya pa na biso na rando na ya biso. Internet na mondi mokonzi bokosepela. Mais oyo ya bango te. Be spectacle ya bateni te beret rouge. Okimi ozoyemba nzembo. Kasi mpona koanime. Biso totalaka na biso ya Jenima Kokonzoli. Kasi nzembo ya basoda. Bino bitumba bokobunda beret rouge te, ba casque na mito. Balata nini sikoyo na moto? Babilamba neti matiti ya zamba. Balata mpe tache tache ya matiti ya zamba. Bamelaka diamba te. Bango mpe bamelaka diamba te, kuna bamelaka chi kafe. Okoti na mboka mbuta polo, oke défilé de mode te. Moto avion wana ekwei même na wenze na bango. Wana te, wana crime de guerre. Même na ndako ya mbuta polo. Ah, wana mpe crime de guerre. Esili te, esili te. Ozongi nsima, boke vanda na mesa, bovandi na mesa 2 minutes. Mpona balia fufu. Boketala mbuta Antoine. Mbuta Antoine lisusu nani? Babengaki Museveni. Bozokota, bozobima. Ok. Mibeko okobuka. Mwana mabe. Soki obuki mibeko te, ah, naloba boni? Lobaka bilobela ndenge ozoloba. De toutes les façons, ata nabimisi pema, nalobi boye, okosalaka oyo bwino bolingi. Tout à fait. Bon, nga mpe nakosalaka oyo nalingi. Osala nini? Bon appétit ere moko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.